na bino bandeko balandi ya chaîne na biso ezali Tindika télévision. Fidèle internaute, merci pour la Rosalawana. Branché pour nako yamba etali masolo etali actualité ya boka la biso vraiment ba abonnement na bino nous allons vraiment bosenga makasi pour continuer ko s'abonner pe ya ko partager vraiment ba sango na biso ko sala tout kitoko makasi ba remerciement na ngana ba follow chaîne na kombo ya Papi Kelly na rifin ki sombe na bosante mon vieux Luka Lucas stage ici na kati à Londres. Maman Jenny ya kambe futur député na 2023 ba mbote sike zomi maman Jenny misale lo baka maloba lebele ndenge oza toujours continuer ko sala pe ko aider ba maman nzamba ko tikala jamais ko pambola yo donc na bosa souhaiter du kandolo na kati ya Canada fidèle internaute zali na mona mboka Irene o azali concert na ngai tozali ko sala o ezali analyse etali vraiment basi on ya mboka la biso directement la repesa mbote na invité na nga na kombo ya Irene mbote mona mboka mbote na yo Sephora King nde babenga yo mbote na bato nyonso bazwi bakwakola na biso mbolani sango ndeni sango kimia tala kaka le boss rifin kisombe aza wana donc makambo nyonso eza vraiment kitoko mingi. Merci mwana mboka tokota directement na masolo etali mboka na biso mwana mboka tomoni basili ko kitisa François Beya na makala esika ezwamaki asili kosala tokolo ba 2 mois déjà ou bien ba mois na aner na prison ezalaki ya aner mais tomoni enfin ba kotisi eto ba kitisi na ngambo makala oyambaki message wana na ndeni. Bon, maman Sephora tikana ibisa yo nanu le président de la République Fachi Beton tanga zwaka ba initiative pe a pensaka kosala makambo ezalaka en 20 eza inspiré na Nzambe tanga lobaki justice ezali indépendante bato biso monaki yango maseki alinga zwa justice tango na ngambo na ye po nyonso ezala na faveur na ye bayibaka basala bo justice ekotela ayebaki ezala bambuma mabe na kati ya mboka na kati ya gouvernement pe ya sécurité yango atikaki alobaki dès le départ lokola sa justice esengeli ezala indépendante na yango omoni famille ya François Beya elekaki na baetando elekaki bisiki ebele mpona koloba ndeko na mongo azali gravement malade basambisi ete kasi azali kosibir batraitement moko ya malamu te basalaki bapoint de presse balobaki oyo bakokaki koloba Dieu est bon, Dieu est dans. Mokolo ya lelo tomoni basambisi mwana mboka François Beya ezali question d'état ezali ma sécurité ke ka boye bosambisi botine maka te ils ont pris le temps pour bayeba kobimisa ezalaki nini euti wapi pe ke pa nini tango déjà basambisi résolution wana oyo déjà ebandi kobima de part et d'autre moye babimisango na miso ba bien spécialité nde bamoni ke te makambo toyoki na ye esengeli totinda ye na makala kokata peine ekoya avec le temps tango bakoyeba ndenge nini banzuzi oyo basambisi ye bakoyeba kokata peine oyo esengeli na ye 10 ans 20 ans 30 ans mais esali déjà esengo po famille ekendeki déjà na communauté internationale koloba azosibir traitement moko ya malamu te batie pembe na bangando ekeye esongi nde batini na makala esali mpe mpona kolobaki justice en tout cas ezali kosala mosala nango ndenge esengi. Mais tout le monde va dire comme ça, c'est une implication chef de l'État, mais bande comme ça, ils allaient sous ordre ya chef de l'État, ne basi ko kitsa na makala topé arrestation na ils allaient sous ordre ya chef de l'État, mais tout le monde va dire comme ça, ils allaient solliciter vraiment aide ya tata école pour na dossier topé na affaire à François Beya. Pour la nini ka so ekomi na makambo moko boye, po eza logique basambisa mutu. Po eza logique esengela sibir peine na ye, il faut basuluka implication chef de l'État. Donc ba manai ko sala ba yeba kite ke un jour muto bozolinga bokozele mabe akoko sunga bino pe siko komi chef de l'État zala impliqué na makambo na ndenge ni président de la République asalobaki justice esa msa batika babuzo ba wana oto senga implication chef de l'État simba zonga eza na sens de batika justice ndenge bandi na ne ko suka soki jugement eza mabe ndemo konza mboka ko kita complaisance na ye par rapport ya likamo mais jusque là botika ministère ya justice sala musala na yango mwana mboka tozali kokusa na malembe pona kokoma na 2023 par rapport ya vie sociale ba yimboka bande comme ça bazali koloba tate ko bazali koloba nini to pe ba point mususu na a toucher te to ya ebi ke ça toucher qui mais jusque là eloko moko tezali kosalama tata ekola za koloba nini to koloba nini pona bilan chef de l'État ndenge ezali kopusana na suka na 2023. Bon ngai naza
molobeli ya tata ekolo te kasi toza bapanzisango ndenge bato bazali kosala na gouvernement ndenge tozali komona vision ya chef de l'État mpe ndenge tozali kovivre social ya peuple congolais nde ezopesa biso makanisi ya koloba mwa quelque chose na likambo oyo social ya bayimboka ezali primordial na likambo oyo etali chef de l'État mpo toyebi slogan na biso nyonso le peuple d'abord kasi social ekobonga ndenge nini soki nzela eza te social ekobonga ndenge nini soki nzoto eza makasi te mpona kokende kosala bilanga social ekobonga ndenge nini soki bastructure eza malamu te social ekobonga ndenge nini bandeko na biso kuna bakodeko baoboma donc esengeli nanu tata mokonzi ya mboka atya nanu kimia asirsoa baministère oyo ezali clé mpona tina ete social ezala malamu tobandaki na likambo etali nzela bato bayimimi nzela tokolia nzela esimba zonga nzela ezali canal oyo biloko ya kolia ekosala mpe eya na Kinshasa mpo biloko ebotaka nango mabele tokoimpose yango te une fois toza na baagronome une fois toza na bagraine une fois toza na bato bayebi kosala mosala yango biloko ekobota na yango kasi ekoya na nzela nini soki babongisi nzela te bamama bakoteka ndenge nini soki zando yango kimi eza te kulu na ye akoti simba benda donc azoluka nanu abongisa biloko ekosala ke social ezala malamu 2020 ezopusana ezali mabe te mama Sephora ayebisanga mokonzi nini aleki awa na mboka na biso kobanda ntango tolungwe na Kasavu Bukino lelo asali 3 ans abongisi mboka sociale ebongi malamu nyonso esengaka temps eza na bateau magique te abetika boye mfufu ekiti masango ekiti $1 ekiti il faut le temps koyeba ndenge bon nakitisi biloko mais biloko nga nasalaka biloko te na ndako na nga mpena na oya na pesi mwa biloko fo nakutana na bato balonaka biloko bokosala ndenge mpo biloko nyonso wana ezali mabongiso tata ekolo azali kokende na baprocédure malembe abandi nanu na banzela abandi nanu na kosisa guerre na este abandi nanu na koluka kokanga miyibi na gouvernement et ensuite peuple ekosepela tosala na biso kaka kimia topesa ye temps 3 ans eza ebele te mwana 3 ans so asengi mama na sumba na bilamba obe na mpo okopekisa ye aza nanu moke mpo bayebi te mama Sephora mpo bayebi na bango eloko te tochange tozalaki na passation ya pouvoir toza na un pouvoir entrant et un président sortant oyo ezala nanu te mais pas na biso ezali malgré tout bakomi oluka obeta mosinzi o 2023 candidat la présidence wana etali biso te donc le président aya za na cahier de charge na ye asalaki ntango akotaka prétexte yama nakokendele boye nakozonga boye bakomi kopréféré président akala oyebi même bana ya Israël na Égypte ezalaka bongo na Égypte wana olia 4 fois na désert tela nde tozokufa oyo bayebi te bazobongisela bango eloko moko ya malamu na terre promise donc population congolaise en général abanga na été sociale tosouffrir oui mais lobi tosouffrir soute toseka mpo baobongisela biso makambo malamu esengeli nyonso evanda kimia mpo tozala badongolo misu te bakoya kotrouble lisusu sociale ya peuple congolais mwana mboka Irene tolobela makambo etali gouvernement ya mboka na biso tomoni baministre misusu bazali bamonsi ezali kokota tomonaki ministre ya économie ndenge basili kolongola ye mais toyebi te mwana mboka tomonaki gouvernement biso sosopelaki nango tomonaki batili biso premier ministre ya hygiène ya bawariole et tout par rapport tomona bamonsi ezali kosalama bazali kolongola baministre donc gouvernement apparemment ezali moment ya kovanda te toki bazali koyede tata ekolo te intervention na ezali nini mpona bakosi te balobi pene ya solo sous makasi toza na président de la république ya jeune toza na premier ministre ya jeune toza na baministre ya bajeune mama Sephora na koyebisa yo jeunesse ezaka ate kende oza na mai na makila ya na jeune faut tolakisa état d'esprit ya jeunesse na biso na makambo tosala tokaka meme bapapa na biso onga to nazala na classe na ndo bimaka bale premier donc papa na biso nyonso bazala na bango kaka bale premier oyoka papa na biso nga azala na 3e na banda opesa daya bana maternelle cours bana première cours ezalaka nini parce que bamipesaki bazalaki na expérience na intelligence mpe na sagesse mais bajeune ya mikolo tocomprendre bango te gouvernement eleki to ntango mpona kotanga nkombo na ye to tozosala
capacité na été azalaki président de la République azalaki pe jeune président mais azalaki na gouvernement ya papa mais wono mona ndenge na bande ko serrer bango osali mabe ozui pena 5 makofi na mutu ete yo osali mabe okesoki ba basusu na makolo bimite mais tant ba pesi ba ministre premier ministre gouvernement na ba jeune fait tout ça la peu preuve ya jeunesse na biso baza ko sala eloko te ko bana na premier ministre qui ta na se vraiment na bakanyo so exception ezanga na ngote mais tozali ko déplorer ba ministre ezali ko simba te ba kenda ta pa ba vieux bazwa expérience et puis bazonga ba ko tia pratique omoni pona ni ata ba papa oya ba RTNC wana baboya ko tikela biso besika po amona biso na mutu eloko ezali bango nde sengeli ba transmettre biso connaissance wana soki bango baboyi mais photo tuna babi a connaît pas demander banda samba lukonda koti na premier ministre elo oni na sali oyo moni penza otali pe grâce à premier ministre gouverneur malgré jusque là kin bopé toza na échec malgré vu la Kinshasa mazo bunda yesi ajara jeune mais jeune bonko ya moi likolo mais samba lukonde gouvernement wario je peux comme anglais au pays ndenge no sala pour contrôler ba warriors na yo vraiment tozaka ko détournement makamba ministre économie bambisi kuna vérité ko bimana sima o boy na boy mais tant ba vérité on se bimi ba détournement ba sala bien de premier ministre Salini oui yeza musala na été mais yé mutache ba on a gouvernement na yé c'est la commission moko suivi pour ba ministère wana nyonso en tout cas tozali ko déplorer bazo sala soni tate ekolo Félix Tshisekedi akotike bonga na été aya aza kuna na primature aza koto yo bona te tout alata baati liko bona age na ya kimikolo quand même azo sala preuve azo sala moi mike to kumisa été awa mais sama lukonde tozo yeba te papa lali noka bongi yango Léopard et Pauline en raliko na yo soko telemaki pena le rôle un vrai premier ministre tant plus Léopard ngai pour la terre donc nyoso no la no pongi donc batata na mikolo bakena na stade kuna na Maroc na eti balinga bakanga wango ndenge nini soki daki wo te wai kana yeti kaka bango mais premier ministre sengela telema asala preuve ya ki jeunesse na akotengisa bana ya lobini yango baoloba ke génération ya CC afuti po bozo kokate ba peso passe bale yango beta total ozo beta bien te papa na ba oseka biso donc premier ministre sengela lamuka na ebi kazana mayele ba chene sika na pamba te kasi alamuka mwa muke activer tant ezokende 2023 za kala mingi te po lobi charge wana ko ya likola mokonzi ya mboka donc biso tolobaki avec ou sans la base Félix Tshisekedi président donc te pate yo sama lukonde yo nani etali biso élection exacte na 2023 te élection moi mboka Sephora tokoloba te kezate tokoloba pete kezali bango ka bato aseni ye moko tata mokonzi nda yebi na tenge nini tosali kaka manda moko toyebi ke makambo etambola malamu te esengeli ba restructurer makambo ebele awa déjà formation ya baja enseigné ese ebandaki tozalaka na bacarte d'identité te tozalaka na bacarte de lecteur donc oke na commune opesi mwa $10 na ozala rwandais ozala burundais ozala na carte de lecteur kasi carte d'identité te kasi poto ke na mapona minde balobaka transparent comme te atrichaki ayibaki esengeli makambo ezala pe olenge esengeli tokende kamba mona ba élection ndenge ni soki totie makambo na nzela alima te olobi ba olobaka ke ayibaki pouvoir ya moninga azalaki na 2% donc esengeli makambo nyonso ebongisama po élection ezala malamu soki tokie na transition mabe eza wapi bango musala bango kaka koloba bilobaloba nde ezoboma bilobaloba motema mabe nango tozwa yango so tobuka yango na bilangani olena na campagne ezalaka nzala nde etumisaka bango yamo balia bafufuna mungu bafufuna tondolo na ai yango wana esalaka ke bilobaloba emata mwanoki me kobosana ke ngai na bino na bango toza mwana papa bo moko mama bo moko ekolo Congo donc ata tosali bongo ekochange loko te tomona bapays mosusu baprésident bamivandisa na bokonzi bafoto tala Congo Brazza président na bango ti lelo azali kaka sikoyo
bakende pe kuna baloba eloba makanango be mokonzi ya mboka esengeli azala na kimia ayeba liloko nini akoko sala malamu po amema baimboka na ba élection malamu amona poto amona bonne vie so abe osala na deuxième mandat osala na ete muto okanga eza te mais alingi atika histoire moko ya malamu na République démocratique du Congo donc bato basala na kimia élection ekozala soki mpe eza te eloko ekosalema toyebi te maintenant ilikia ya tata mokonzi toyebi ke élection ekozala na 2023 mwana mboka tomoni église kimbangiste bazali kosala appel na chef de l'état par rapport à ce que vie na bango ekokisama ya ndenge basila kosenga ete mokolo ya le 6 avril ezala journée moko chômé et payé intervention na ezali nde ko baloka journée férié mpona le 6 avril nakoyebisa yo mama Sephora soki moto asambelaka na engumba to na église ya kimbangiste eli koloba te ke Kongo mbeko bakimbangiste po bato ya katolike bazali bato vuvamu babima mpe kaka na kuna mutu na mutu aza na religion na ye bango bakoko impose te wi bazali kosenga kasi na kolobaki ezali nango likanisi ya malamu mpenza te po peuple congolais nyonso kozala d'accord te po mutu na mutu aza na religion na ye tozo respecte religion kimbangiste opamba te basala mingi mpona mboka o papa Simon Kimbangu respect pepe à son âme et ça qui est kala par rapport il y a ba prophétie pe makambo kilikili a prophétiser mpona mboka na biso kasi likanisi ya journée chômé pende en tout cas na mona rango kitoko te oui lelo ezana esengo na pesi bino nyonso ba bonne fête maman Laetitia Mbenga oza kuna na Kamba nouvelle cité ozo sepela na mokolo na bino kasi biso pe awa toza kosala na biso misala na biso donc bo sepela bo tshepso na mabondeli me kasi mpona journée chômé payé en tout cas eza likanisa kitoko te po les sphinx alimete pa kufa journal na chômé payé te ezalaka na oka jour moko tokanisi toke mozole esili me bino mpe bo sepela na kimia nyonso kozala malamu tomoni mpe basili koloba tokobima na epai ya madame Dominique Munongo sur baluba toyebi te bandeko mosusu balobi azali député soki ya Moïse Katumbi bamosusu bazoloba Moïse Katumbi moto atindi ye mpona bambaka mosusu alobi tomoni bandeko mosusu yo UDPS baréagir mabe par rapport na ye na baplainte oyo esalami mpona mama Dominique Munongo intervention na ye ezali nini badire na ye mama Sephora omoni moyo nde ya makasi moyo ya makasi nakokozwa mpe 17 couche à faux de teint na tie mpe nelu nakokozwa mpe na vandi na tie na split ko mopepe koti ngai naozela papa uta soki wapi ayelanga mbongo me toa na nzela tosala mosala mpona peuple congolais kasi elingi koloba te ke tolakisa buzoba na biso ya bomwasi na baetani même si akokai koloba message sens ya bongo ifalaki ye nango bêtement kabo yango balobaka biso basi totongaka mboka te biso basi toreflechissaka soki ndenge ngai namoni bapropos wana ezalaki bapropos moko diffamatoire baza na raison ya kokanisa ye baza na raison ya koloba nyonso bakokoloba mpo ntango na opase message esengeli nabongisa yango ote mama Sephora nde azalaki wana batutaki na moto faute ezalaki ya ye me na koloba ya ye te batutaki ye parce que atalaki malamu nzela te ava akatisa yango batutaki ye tozosenga na bajournaliste nyonso bobongisaka elateli mpe etambola omoni nakei na message yo mbala moko toyebi deja papa na ye misala asala awa asala na mboka RDC kuna deja anda osala kobeta baluba kobengana bango na bauniversité komaltraite papa ya mwana mwasi oyo Dominique Munongo nazokamwa nalobaki na émission eleki aza monene lokola ngai aza matama loko me makambo osala ya monene te ya matama te biso bato matama tozalaka bongo te komona bapropos bongo na madame Paulette ayambaki ye wi ezali déontologie journalistique ezotina biso totika invité na biso asexprime kasi esengeli avant émission ebanda nga na ko apprendre te aza doyenne na biso totangi baklasse tokuti bango na bastade wana baosala rage mais komi boye sikoyo ndenge nini ke deuxième fois yango oyo émission na ye créé ba makambo ebele boye na mama Dominique bapropos na yo ezali mabe ndeti nga boye naza kasayani te nazali mutu akatanga te naza mutani me na sepe na bapropos wana te nde baporte prendre basali bi esengeli akende na justice a comparaître a défendre makambo oyo ya alobi mpo ebandika na ye te ebandi na papa na ye papa nasalaki makambo oyo mona oye mpe omoi nde oyinisa mpe Moïse Katumbi outi mpe
na parti ya ensemble. Donc tout le monde a directement que Moïse Katumbi muta tintiye. Ce qui est na ngoye te. Mais pour na nini maman oya koko bimisa makambo ya boye na katikati ya bato toza na 21e siècle. Toza na liberté d'expression, toza na démocratie, mais on permettre biso te que to bimisa bozoba pour le besoin katambi wana ezo engagé kaka eso ba kosambisa yo. Soki ba kokanga ye wana etali kaka po avant koloba likambo nde bolobaka. Faut ko ba lolemo soki combien de fois bino nde boyebi nga na yebite. Kasi mama ba atwana osala ezali malamu penza te après likambo oyo esengeli ozwa temps avant koloba likambo be ko silikila baninga to silikila pe baninga biso journaliste awusa mabe bon point mais kufeli ona monter na ko bima te ke bomoni Sephora King alobaka mabe bien eloko te jamais okofunda nga pe na justice alexanga preuve alexanga place ni olobaki mabe na kie kuna pe na kwei. Donc mama député Dominique esengeli a subir ba conséquences à nalandi vidéo tout à l'heure ya maman moko azo soutenir action wana o baluba na katanga bazo boma bato baluba na katanga bazo violer baluba na nyoso kaka ya mabeo kyungu akumwa kuna eyindi kyungu na ko succéder o baluba bakoti na kati oui baluba bazaka na kati mais comme il ka bato moto basali carnaval pona ko ya mokonzi mboka bakati ba moto ba kosala lisusu ozomona bango bazaka déjà na haine moko contre baluba. Or tant Félix Tshisekedi azoki bokonga mona yi bazo ba osepela na nzela bazoloba nzamba zwa lokumu nzamba peslo na mona ki place moko teke nde bato anga musolo bato konyata bango bakayasa babanda ko zongisa te bazo sepela na kombo ya nzambe pona ko bomba mo eloko mo bazana o baluba bazaka ba oteye mais mbala oyo na mona ki yango te donc to commissionner so moko président za mokonzi na ya bato bandu na ya baluba na ya banani ya bato nyonso esengeli biso toza na égalité koyina muninga te ko mais maman oyo bimi na itando pena koloba pourquoi boy en tout cas comme aza député avant comme na place wana c'est que ba évaluer qui est azaka na ta loba ye mo ka mambo sali peste kosuka en tout cas biso basi to soutenir en côté malgré moi de la femme ici les cas qui za ba propos moko ya to côté esengeli maman wana a libana itando pona ko s'excuser par rapport à bateau à vexé pour comité na ba justice wana akende osenga bolimbisi na communauté luba kuba nyonso wana. Merci vraiment tokomo comme na suka émission to moni lancement ya ba activité o ezali et atelier ezali ko confectionner ba tenue ya ba militaire ezali to ba mbala liboso to mona ba bloka bongo ça manakati ya mboka na biso intervention na ezali ni mona mboka. Moi mboka Sephora eza esengo makasi na ngambo na nga komona même tenir ya basoda esa maka libanda ya mboka ba passeport libanda ya mboka biloko misu ya mike otoko kosala ngo na kati ya Kongo libanda ya mboka kasi kozwa likanisi to mususu pe avant na continuer basoda na biso bazwaka défaite mingi na front qui sait ceux qui bazwaka pe biloko abe batira ba tenir wana vraiment nani akendaka ko vérifier soki ezosalama na lolenge esengeli tomonaka mona soda sukutu na simesi epanzanaki o boye na boye soni mingi soni tenir ese nzuluka solo babe o naza na mbongo kochange te tenir combien $20 sikoyo mutu lokola soda otala naza na $20 natikala ndaku to nasomba teni lokola bazwi likanisa kosala atelier ya kosala bilamba basoda awa epesi esengo mais ezosala fierté bao balobaka kuna salaka te ya koti kaka bill voyage bamontre cher babituka bavelo mais muke ntango nanu ya munene ye te déjà bapa ya boye ezali vraiment kitoko makasi basoda na biso bakozwa basukutu balinga bapasi mama Sephora bakozwa teni ya kitoko bakolata ekosala pe fierté ya mboka toyebi bato mosusu mpe libanda basepelaka bamarke ya dessert bateni na biso tokozwa pe mosusu tokotekela bango neti bapola bapasseport boye nalati na nzoto esalaka fierté mutu nyonso abimi aza libanda fo asomba passeport to Zaire nde bazwi initiative kosala maison wana ya atelier mpona bateni ekozala mpe une partie ya komatisa kiterikolo par rapport a biloko bando osala kuna ekozala mpe malamu mpona baite nyonso. Merci vraiment mwana mboka numéro na yo bambote na yo pour que to chuter. Bote na nga liboso natika koloba te na ba patron na nga Richard Kisondelo na ba Feli. Bote na nga papa Jean-Louis depuis Londres. Bote na nga liso papa Joseph Wamba depuis Paris.
mbote na nga na bino nyonso bokomelaka nga ntango nyonso bolandaka baanalyse badescente makambo ebele kaka na chaîne moko nde bozali kotala na tintika boza kitoko oyo wapi nde nalobaka mbote na nga jitu ya monene na molandi monene na tintika Dadi Mbenga na bosani te papa Alexis Nzembo malgré te opotana mpona bendo na ngambo oyo mais oya kaka mbisala na kaka place mai etiolaka mpe merci na banyonso balingaka ngai. Numéro na yo? Numéro na ngai ezali plus 243 85 15 42 260 na bandeli plus 243 85 15 42 260. Merci vraiment fidèle internaute toko vraiment na suka merci na bino ya ko liker ya ko partager pe ya ko zala toujours pour na kolanda basango na biso merci na biyumbui oyo azalaki na sima caméra merci na Mac de la réalisation fidèle internaute tout le monde na banikolo ezali koya bye bye.